voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Vincent Chilouise, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo. Bienvenue à Kinshasa. Pour toutes vos vacances à Kinshasa, il y a un seul endroit idéal, calme, discret et propre. Auberge Magana Center. Auberge Magana Center sur l'avenue Opala 87 dans la commune de Kasavubu. Des appartements meublés et climatisés. Des cuisines équipées vous permettent de passer des agréables séjours. L'eau et l'électricité sont assurées en réserve d'eau et de l'énergie solaire. Un parking de 3 places pour vos véhicules est à votre disposition. Auberge Magana Center. Auberge Magana Center. Pour vous, passez des agréables moments, des agréables séjours à l'auberge Magana Center. Auberge Magana Center. Appartement, il y a bien meublé, bien climatisé. Mou pépé, loko la kaka na bundes. Vivre. Adresse Moko Kaka, Moko. Sur l'avenue Opala 87. Na commune ya Kasavubu. Yaboye Bazui Wapi. L'auberge Magana Center. Ba séjour na kakaka. Lui, il s'appelle le prophète de la nation, Denis Lessi, au Lelo, à travers le Sambonaye, Bandeko Belé, Bazozwa Délivrance. Et aujourd'hui, à Za, pour intéresser Bandeko Belé par rapport à ma solo Oyo, à jouer la mission Nanzela Internet. C'est la raison pour laquelle vous nous voyez de temps en temps à Awa, na Kolukaye, pour que tout Solanaye, Makamutu, et autres, l'actualité à domaine nyonso. C'est comme dans les anciens temps, tu as dit que Barsali Anza, Bakonzi Mboka, Bazaki, ce problème est en Mboka, Bazaki toujours recourir à Barsali Anza, mais c'est pourquoi Bisopé, ce qui est l'actualité, tu as rappelé à prophète Denis Lessi pour que tout Solanaye. C'est la raison pour laquelle nous vous souhaitons déjà la bienvenue dans cette émission, rendez-vous valable, où nous recevons pour vous le prophète de la nation, Denis Lessi. Bonjour. Tilis, fais ça. Il y a ma téléphone à minuit. Aux Alagawapi. La bingata 5 fois. Pour Ngigo Lemba, il y a monté, tout ça, donc, Kumba, donc, il y a mon Lembo Zara. Mais on est là. Boni, définitivement, à Bisso. Non. En tout cas, nous avons visité Abisso 3 jours pleins. Tout le monde a tout le monde a Denis Lessi, on a si habité, mais on a tout le monde a sur Asila. Aya wana bazai confondu. Yo moni ba lo basus. Ba lo baté loroté ba vanien. Ça dit que Dieu était au rendez-vous, la foule était là, matete kangamaki. Foule yalaki et ça colle à précision ezalaki ma qui on est koufi parce que na eko bon maman qui on a. Donc prophétie avec exactitude, guérison immédiate, délivrance immédiate, milim bimi, puissance ezalai présent, organisation ezalaki net. Dans extrait, extrait quand même au monde quand même. Tu as potopé, tu as monde, tu as monde. Ma fout ici là. Élysée Tina Kunda. Bayoko boaka soda mutumo bayoko kunda na mutana seku. Donc niveau il y a Élysée on a niveau bisotozali. Donc mon quoi c'est que ça. Dia on a même donc akufa déjà mais bayina mu. Akufa na e baye ko kunde bembe bayoki lisasi mo ebeti pa ba boage bembe. E quoi na mo quoi Élysée a seku na Bible. Donc un homme de Dieu ne finit pas. C'est un principe à faire bâtir la mutu. Ce que zaki loga mukili et si là. Ce que loga nzambe. Ti mokolo kufa ti mutu nyoso ko ngai jour oyo avant adina akufa. Moi je suis parti. J'ai reçu l'onction.
Moi, on n'est pas à Pienga. Donc, ils sont contagieux, ils ont du tuberculose. Donc, ceux qui ont tuberculose, donc ceux qui ont craché, peut même à la paix. Donc, moi, je crois que bateau zelangana sila baoza mamon musala ya pamba parce que ngana aussi la ngana ngate. Parlons de dossier moko na moni batambusaki batambusi vidéo no mon internet ozolo bakoza ceux qui oza père et papa ya ba mokonza ba miracle. D'autres gens disent que yololo ba que Jésus né aza mokonza ba miracle comme yo né mokonza ba miracle. Il y a une vidéo qui circule comme ça na qui ozolo ba. Nous travaillons au nom de Jésus. On est les mandataires de Jésus. Donc, dans Zaboui, c'est déjà Jésus. Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Donc, Paul a lobby, crois-tu en moi? Alors, ben, roi Agrippa, crois-tu au prophète? Il n'a pas dit, crois-tu en Jésus? Crois-tu au prophète veut dire tout simplement que, est-ce qu'on a confiance en Zambénanga? Donc, que tout ce que nous le faisons au nom de Jésus. Alors, je fais déjà au nom de Jésus. C'est comme un ambassadeur. Azana Mboka Mobo, il agit au nom du président de la République. Donc, il y a des engagements qu'il peut prendre. Dans la Bible, dans le Sabango, dans le juge, donc la Bible, Jephthé, juge Israël, à l'Obibo, ainsi dit Jephthé. Dans la Bible, Paul dit, ce n'est pas Dieu, mais c'est moi qui parle. Je donne l'ordre. Donc, il y a un moment où Bissot doit exercer pleine totalité pouvoir. Il y a un moment où ainsi dit Jephthé. Et bien à séparer en haut. Bien cite pas l'Éternel, ainsi dit Jephthé. Donc, j'opère les miracles au nom de Jésus. Jésus m'a donné mandat, il m'a donné les dons, il m'a donné la grâce. C'est moi qui agis en son nom. Donc je peux omettre ça involontairement, mais cela ne veut pas dire que je suis Dieu, non. Et puis à un moment, devant Satan, comme Nzambe, pour Nzambe, Moïse a lobi Nzambe a lobi na Moïse, je t'ai fait Dieu pour Pharaon. Net ba ka honnête débat ba vie dingoan. Nzambe alinga komisanga Nzambe devant lui. C'est-à-dire que Nzambe ye mongo pendant la carte na tata pe amoni makamuna. C'est-à-dire na carte ça dépend des obstacles. Donc que les gens s'embrouillent pas sur les termes. Je suis prophète des nations, le prophète de Dieu, instruit moins par Dieu et Jésus-Christ est mon maître. Le chemin, la vérité. Donc, polémique. Voilà. Il fallait après campagne abisso ya le 26 au 29 tozela sunini. Tozela le 9 avril nazana selena bando ko isa commune moko na kombo ya Yesu po balinga tournée communale na obanda na commune moko après ce que commune na basuka. Na commis deux fois par mois par commune pour acheter na martyr. Le 28 décembre, Tobuka martyr. Ok. Dans le 28 décembre, martyr confirmé. Wana bande retour ba hôtel biso ba corona ezalate na la prière corona sila nakin. Ah. Mais ce que l'isola corona ngoto betango muke ba vaccin c'est prophète. Quel est le message du prophète pour na vaccin wana? Toza pour vaccin, mais il faut ba konziba on ba mekangona. Le ministre de la Santé est abeti. Tozeli moi une semaine, 2 semaines, tout le monde est fait zate. Depuis ce toqué. Donc, continue nous beta na papa na wazaga mutariposte wana nani. Muyembe. Moi. J'ai appris à Zouagi déjà, c'était hier, si je me trompe. Bon, il faut tout le monde, il faut ça visible. Et puis total fait. Il faut tout le monde apprendre ba konziba ngomoko tout ça. Bazui ango, tozeli be fait à une semaine. Total mutazoki le côté mutakufite mutelo au moins ça imité. À ce moment-là, biso bandi publicité nango. Bon, moi je connais le vaccin que ça pour na koider batu mais tant on lelo batu ba comme bimisa ba prophétie belé que ba marque de la bête ba rocha batu na banzoto yango yoyé tout ça. Qu'est-ce que vous pouvez dire? Le marque de la bête, ça serait une piste qu'on mettra sur le corps des gens et ça sera après l'enlèvement. Batanga la Bible pété, hein? Les marques de la bête apparaîtra, c'est vrai ça a apparu aujourd'hui mais il y a d'abord l'enlèvement qui sera là. Les autres concernés, c'est après l'enlèvement. L'enlèvement, après les 2 témoins vont aller à
à Israël pour prêcher. C'est la période où on a la période après l'enlèvement. Parce que le numéro de la bête est à la bisoté, il va enlever. Biso za épouse, biso za li nation. Après nation d'Enzamba s'occuper d'Israël, na ba guerre ba Gog Magog, ya ba guerre et Goya. Donc toya pour l'Apocalypse, c'était pour débat à Makasi, mais batika vaccin pour tout sungama. C'est vrai, ça business à Mindele. Ya bon on a mutatie pe bon on a angé pour à se retrouver. Ya pas problème. Les Camboyate mais essentiel biso tous zoa mais na test d'abord ya batu. En tout cas na okende loba so batelinga soda na makasi mais na okende fona mona na vidéo mo total na internet to so monyango ya bazo chubaka batu na ba soda ba okota banda ba okota banda ko loba système wana mais système ngo pe wana pe na otia bango d'aveuglement ba mona na bango lipeka na ngate ba mona lote ça dit que il faut tout le monde preuve on est pour les vaccins est-ce que so yokanga pour les vaccins mais to lingi mabe ça dit que en Afrique batina biso ba vaccin mingi périmé mais siko je crois que notre ministre et il sait qui est Fatih Béton ayebi ke akokota boloko donc ayebi ke bako s'engager na peuple Afrique tona bangai trop na nzoto banzaleze belé biloko toliaka biete alors elinga ba d'autres mutu ba ki se kosima na pote pas na biso il faut pas vérifier l'élément na nyos pour essayer la retourner. On est pour ça, on va soutenir ça, on va vraiment encadrer la population. Mais il faut baper sa assurance. Pour yo bako beta yo mon condiment ba bete lo mususu. Quand on a peuple lo mususu. Nous doutons pas. Mais un écran prophétique na yo oui ça ba peuple non soni ba otala biso parce que tout monde na ba vidéo na Lubumbashi puis na Kivu ba parents ba yo ko bana na classe pour ba yebisi bango ki ba yo pesa bango. Bon il faut ba conseil ngana écran prophétique comme on a ba biloko na bango na te mais elo tozo lobezaka que gouvernement a ça d'abord sensibilisation, base leader d'opinion, base la sensibilisation mais avec des preuves. Après pour ceux qui forcer les gens boîte, aux adhésions. Alors il faut d'abord commencer par la sensibilisation, montrer l'impact de ça, montrer les preuves que ça donne. Donc base une en plein air, même qui soit là, bête mon consumoko, bête docteur moko. Même milangi wana bazuango ba BTP mutu mususu. Tu vois? Avec des images comme ça va arranger pour population à abîmer depuis des mois et des mois que ba otina biso lo mo bomba. Oyebi na Congo, na Afrique biso, maloba na ezam maloba moko to vivre na oral de bouche en bouche. Donc même nga passer né na boyi. Na pe na moi ba doute. Alors, il faut pas prouver. Okay. Pour que le écran prophétique de Koko Salanza me makamule réunion sauté. Nzamba batu alobi na biloko vaccin oyoté. Nzamba alobi kaka ngana zoloba ke ba sensibiliser avec des preuves. Mulangi yango yo ba beti ministre. Mulangi yango na kaka ba beti mutu moko. Mulangi wana ba beti ye moko munzembe soka robandela. Amulangi wana ba beti parce que yo beti nga mulangi yo beti wana lo nezo laksageza yango. Donc il faut des images qui donnent l'assurance au peuple congolais. Peuple congolais a un oral. Donc il faut avant qu'on donne ça, il faut que Batouba mon appenda que oui, c'est pour le bien-être. En fait, vaccin est pour nabiso et permettre. Yo banda to banda mangbelo ya kala. Yo mon na mapeka mana lelo lingbeleza. Même yanga ku de limwe. Bo banda na bazo ila biso lingwele musuzu yango. Alors, yo moni ba tout 20 30 ans, 40 ans, lingwele la té et to ndimango mais il faut les attendre. Très bien. Bah expliquer bah tout parce que sinon ils vont échouer. Très bien. Merci beaucoup prophète. Là, nanga qui ensemble on a tout souhaité joyeux anniversaire na ndekonayo Vital Kamere. Ah Veka, écran prophétique ndé ngwana. Veka obima. Mère la biso Amida, beaucoup d'amour, bazokataye. Mobali kitoko mwana mbali wana. Veka obima. Et ce bateau a 10 na Congo na lingana kai. Pasanga bolamu ebele. Jour moto ke na bureau na eboe na mwana fongoli congélateur ya na mbongo. Congélateur. Nani kufido atiango rapport atiaka mwa mbongo so mutaye apesi. OK. Siko mbongo wana ekwei. So ngala bisive karabime. Mwana zui. Atiki mwana balias wana. Ngabe na récupérer mwanda mwana bimie. Ayoki na soni mena kata soni wana penga na zui masolo. Okay. Avana akovanda bwenanda ku
Tant on a qu'une campagne à Bandung, VK m'a appelé à louer un avion. Oh. Bien sûr. Première campagne à ça à Bandung, où est ça la rage, à louer un avion penda, à Bengizi Kaka Bino, Mouto a mérité. À louer un avion. Ngam qu'on a pasteur ranga ba ko ti tikibiso campagne ici li ba eba zubiso tozoni VK après sanga mukana ya nzondo je lui dois beaucoup de choses yemuga futa après ngambo ngamiki no futa na kepe na futi VK moi na ngam moi saka accident na poto akepa pas président république abisi donner si bazu problème boy VK ye na mbongo tina ndako nanga après singa mbongo VK c'est un gars bien. Donc, il y a un appui total, une bénédiction. Et puis, ensemble, chaque jour, abima. Maman Mida, et ma kamboileka, mais abima. Puissance en Zambé, abima. Ce moment, la puissance en Zambé, c'est que justice soit là pour nous, ils ont dit vrai, ils ont conseillé ma kambo. Tala. To bele la randika mawa Nzambe. Te toujours bela mawa Nzambe pour justice en ça. Les alliés, justice les états de droit, les débit, toujours bundango ka malem mais. Bato ebele ba bimi na bango pe bato ebele o bazali pe na ba dossier sans ba dossier ebele ba bimi bon aobima na ebi président Félix je le connais le gars là il est bien ça là aobima toujours dans le cadre président Félix je pense que consultation président Salaki parmi bato bazaki consulté par Mokonzamboka prophète Denis Lessi azaki du nombre mais là tout le monde premier ministre de ça va consultation na ça m'a bandi mabé ça m'a bandi mabé au bandi warrior au bandi mabé warrior dans le bien o yami ba visiter ba tout biso ba mfuma mboko yami bisoté aussi l'ICP non ça la rattrapage ça rattrapage pour biso to ba tata biso da toye bisayo c'est ça l'erreur du Congo. Boyami batutu parce que président yami biso président tata to gona webse mamususu yo pe il faut yo kapé conseil na biso ozomona neti ngambo na so il faut benganga na ye na oyebi so tala boy muta expliquer au mama 43 yo moko to yebi âge na mais oyebi ba mystère âge te 43 veut dire quoi 4 ezali sortis du désert 3 c'est la résurrection donc na kati na yo nzamba tio ba capacité ya ko bimisa pays na kati ya souffrance moko boy et aux espoirs na peuple congolais 4 plus 3 ça fait 7 au pia biso repos perfection repos Dieu a fait 6 jours du travail le 7e jour c'est reposé toko pe maté wana lokwana kande na bisa ba musicien le 18 oyo ya betana ki le 18 wana soko bimité o kufa petit fait malembe ti osili donc soko luki nzambe te aussi la petit fait ok boy au mona benda ozo kene malembe ndenge yo s'occuper au sali erreur que chanson nzamba pesio opportunité nzamba pesio soko o raté entrée politique na yo c'est fini le peuple attend trop de toi et aux agents aux respirer banda ko exclure ba pasteur pour président na yo ou as président république entouré des hommes de Dieu toujours écoute pour mamuto azosa les mamuto yebisaki ayoka nzambe tout netinga mamuto na yebisi yango récupérer ensemble yango yazosala yango yazosala kosa nini mamuto yozoloba na sia maloba na bandela ozolanga mama bandela makabo yolo ko récupérer ensemble sénat na voilà le baïté na lobela ekaka ke ozana bâton d'impunité impossibilité c'est-à-dire biloko tout na vie oya par miracle au mon appel bato basengi par exemple aboma assemblée mais mbonga oboma assemblée até pour l'élection nzamba eli na pété FCC mobima ozomona et puis ana morceau dire pe na FCC bon ba yewana et c'est ba changer point d'interrogation bon mais nzambe a pessier ba miracle et puis conseil tout na pessier vraiment président Félix félicitations azolandango tina soka mais loko nga nazolo sama kotika ba tatati. Et puis nazo senga yo honorer papa Nkelani. C'est l'ancien qui nous reste, un papa qui nous reste après Adi na bala banane. Bo yamba yebo honorer yoko. Na senga président ba yamba soki yo yambi esili o meme pas président. Pour ba passer rebelle wana bazo bomba papa wana. Ancien ototikane na mboka. Ils ont l'assemblée de Dieu, la borne, banane pour banana, yemuta yamba dans la borne, wana yamba vers nous.
ye muta yamba di na bala a comme na 90 et quelques années bon honoré au PC Bible d'or donc ngana sengi il faut yo kanzambe magé consultation esili avant publier yo kabasel Alou kabasel na nzambe OK parce que il peut commettre beaucoup d'erreurs OK si l'Éternel n'est bâti c'est lui qui bâtit en vain français oyo to ki ango lelote to bandi ango banda bakengo adondo to yokango banda ba professeur nyonso baba mimulumba bango nyonso wana ba professeur tout université ba koma ba premier ministre pe baza ba ministre même boke décolate donc bo sala attention mayele ya pamba et décolaka mboka te il faut le fond si l'Éternel le bâtit c'est lui qui bâtit enfin pour o ba le kavayo baza ba premier ministre ba professeur extraordinaire so banini mais français soukaka na monoko to lingi mbalo français te il faut bien se repos voilà pourquoi vous devrez consulter les hommes de Dieu na choix na yo ou yo monique ba ko porter un conseil c'est bon dossier à Senko na présidence lokaki yango yo Senko le les autres tourner tout autour de la peau souci na bango ezaka glissement ezalate deuxième souci na bango batia mutu moko ya ba kende na ba to kende en fait catholique dans la moi ba courage élection ça en 2023 bon écran prophétique il y a un petit glissement mais aussi mais président Basayi pena message au groupe porte-parole le bac officiellement que non ba boya na 2023 non ba boya gaon muto le baga liboso on a no ya ba catholique ba reconnaître était porte-parole ya ko lobake nani au fait officiellement 2023 c'est l'élection mais déjà le col en écran prophétique de comme on a un petit glissement c'est-à-dire que il va être évité des petits problèmes qui permettront mais ce qui nous a pour quand Dieu parle c'est pour condamner l'action. C'est-à-dire que le président va frapper fort pendant son gouvernement, pendant 2 ans, pour trouver des moyens et moyens. Il a en face de lui la guerre à l'Est, il a en face de lui Covid, il a en face de lui certaines choses. Si Dieu me montre qu'il y a un petit glissement, c'est-à-dire que toutes ces choses-là ne peuvent pas être réglées en 2 ans. Et parce que moi, dans l'écran prophétique, je vis un petit glissement. Excusez-moi, moi je suis prophète, je vis un léger glissement, mais cela n'empêche pas que les élections soient faites en 2023. Alors, sango, se tenir compte ya maloba oyo, mukuna baloba na bato belé baloba papa flatter réunion sur Congo. Papa de plus de 40 ans, na oyo bazalaki pa jikakao azako loba papa bolingona ne silibisote. Comment nan? Bolingona biso silibiso na noté. Ce qui moluma bolingo site akoma pe kuna. Donc biloko ane zo continuer. Président Kanga Matoyi koyoka ba poème wana te. Pesa bango mbongo so balingi mbongo so mele mbongo pesa e poste ko pesa bango te. Pesa ka mo eloka mokeso eza yo poza no pe na mbongo te ya ko pesa bango po to na mbongo te. Ba vanda kaka bayemba soki balembi batiki yo ya bandeke muso ayemba butu maese to bimana banda to ba mayema bang. Ayembi na ye ayemo alemi na tonga ke. Donc moi je crois que kondima diale lukubate po ba utie pa jikaka ba zu yango te ba ye pa na nente o mususu mbikai azaye ministre akei koto to tia candidat unique le président Félix Flattery ba Flattery bo PCP poste te parce que mutande ngona ko zo poste te ba to ba maloba bon des autres ke tchap mboka na moi mobulu ko ba candidat unique te zalate biloko wana ils ont été pour l'écran prophétique na moni papa mutumwa ko bima na dernière minute en 2023 là a za makasi pemi pour nzamba ko permettre pour moi batu mususu pe bali moi donc Félix a la mandat de azan na bateau de possibilités il peut faire 8 ans bon comme yango sengeli a longola pembeni na ye même na présidence a longola batu nyonso ba merci oyo apesaki pondu oyo apesaki chemise oyo apesaki parfait faut balongwa bakomata batia bango ata ba PDG ya Fleuve Congo balongola ba Congo sika oyo zotambolana ba mususu bapesa bango ba poste mususu po basi batongi pe bandako ekoki. Alors on a besoin ya bateau baza ba technocrate mitu ezosala parce que David avait à côté de lui des héros. Un grand doit avoir à côté de lui les gens plus forts que lui. David n'a pas mené azana mutumo so abeti lance wana toboli 800 personnes. Bakouf du coup. Azam Moutouma Boma 3 lions. David a Boma lion moko. Mais Moutona Boma 3 lions hiver. C'est-à-dire à côté d'un grand, il faut bateau l'équipe grand à grandeur. Mais Bazana aura na été ya présidence. C'est-à-dire il faut mettre à côté de toi des gens plus grands que toi. Au bako bunda pono. Donc ndenga tse sama technocrate azwa pe na gouvernement to lingi bilongi zo énervé bisoté. Bilongi zo énervé bisoté. À côté ata 3. Mais ce qu'on a rejoindre wana il y a des langues qui disent que
comment pendant 33 ans, il y a l'IT na bango na opposition. Donc pendant tout ce temps là bazana batute OK ba occuper ba poste wana faut ba recourir car na ngambo bato basi baya bango o basi ba travailler trop et que ba pesa résultat au Congo la zo zelaté pourquoi zo recourir car bazali ba Peter Kazadi wana bazali bato wana kuna mais te bato les bazali mais le col les union sacrée à partager pouvoir après un temps au bengana bango a oya otia bato naï eza politique parce que quand 2 ans selon papa des belé moi na mumba botami atamboli moi c'est à Zuizemi et puis à Tamboli moi na pe à Tamboli à Zubezemi à Mibali na bateau ba olandisa na un an deuxième na katiwana et puis bana Mibali donc moi je crois que tout peut ça Félix 7 ans mais ba catholique le roi ba bandi aye ba déjà ba toi là le roi ba bandi boy ba bandi déjà malgré azu ba monsieur atie bango na oya net professeur d'Aïwel mais bango msusu batikali congolais sans intérêt à osalate catholique le roi la bandi a sous-estimé té parce que catholique wana bango nde bayebisaka ye balega la TV babi ozwa te tina mutu na bango na kama Félix amuta ya malamu président akepe na Rome akeko soutenir bango ayepe apesi bango ba jip biso pe to telemi parce que nde toza boye président république na gouvernement na bopesa ka ba mituka ka na ba église catholique ceux qui évêque ya protestant pardon évêque ya bopesa catholique na protestant évêque ya réveil net soni azalaki wana dodo ba uto tia dodo a ba biso nyonso ba installa biso mais tout le monde a place au gouvernement a pesi biso jipité et c'est injustice moko na on lo bango lelo polele et puis bosala ka kiliti na biso te pourquoi ba kiti musu boke na protestant ba kiti boke pe na protestant net président Kabila kena na protestant ba beti lisusu kana batongo na protestant bozo yo gate bondo asala bino biloko kuna na oyo akenda potwana nani ceux qui passaient le mot boya za ko lo ba mambe belé alors bo mona te que faut boke na pe na ba boke na ka kimbangu bolongwe bokeka na ba mère du salut biso sikoyo biso botika biso kana era vote ndeto ya non il faut honorer pe biso ba évêque ya église de réveil très bien réveil veut dire réveil réformé réveil oyo dodo azo kamana biso o tozo kama réveil et au monité que ba président assemblée ko motambola na l'église de la confession religieuse ba yebi que vote ya président seni ezoya nde omoni ba komo ya ko courtiser biso to lingi souté il faut boya mbalo yo to voter mutu oyo aza juste ana oloba ba confession religieuse soki bokeli susu ko sala makambo ya masolo na bino ya butu to ko boya bomo na biso sima na bino voilà merci beaucoup batu oyo to voter mutu oyo ozuité merci beaucoup prophète voilà. Je crois que le message est passé. Le message donc, est bien passé. Vraiment, le président de la République a insisté. Catholique, le bandeli boy. C'est déjà un signal d'alarme. Parce que la préparation de coups. Donc, c'est-à-dire que ceux qui 2023, et coquille, élection SAMT, babani ba marche. Yomo yebi batuna, bisika bo utara bango era SSC1. Bozako tamola na bango. Bango wana bake. Donc il y a un président premier ministre Sama na gouvernement no côté la biso banda imutu molete, côté la biso équipe à Léopard en 1973 té. Bateau ya kala ndai lelo akufa personnel. Soki ndai lelo batie na Coupe de l'Afrique des Nations. Robeta ndai ya beta akala. Essoufflement. Alors côté biso bato ba essouffler té. Oh déjà mutu akoski matambango 10 mètres té aya na gouvernement non. Tia biso ba village politique. Moi me kolo akalata moi 2 3, c'est vrai pour la sagesse. Et puis ekoki toza mokolo de na parlement to na mokolo mususu kuna na Sénat bato de ya ba banda kala alors tia biso ba jeune na gouvernement yo moza 43 tia biso bato ba 20 ans ba 22 ans ba no ba na ofre olia ba okata biso moko azaki na ndako ake katanga congélateur à 600 nista musale zate ake ko kato yo de 1 plus yo de na bi papa o katelanga singa congélateur komo kangisa ba singa bi papa musale yate donc bato aboyi baze belé na kelukele musala komi quelque part kuna nanani donc vraiment nakanzi message yoka. Merci beaucoup prophète, on est avec le prophète Denis Less, il faut comprendre des fois to segara boy prophète nazaki na couple boloba oyo yebi ba travailler makasi na côté ko emela nzambe et ba prendre biso ki bazo préparer 35 ans na bango ya mariage et puis ya ministère na bango. Et le moko ya tiraki attention na maman moi sinaye abi azozela te ba po muko abi le loso na zate na mo ane ba ko honorenga bo banzembo tu na ye mane kozonga jour wana mais nga azo senga ba honor ba sala mausolée wana ba osanga na libumu nanga et quand on le voit comme ça on sent que moi difficulté peneza moi moké qu'est-ce que vous pouvez dire na batutu parce que autour le kamwana elinga tango be osengi ba honorer pe papa na biso ela biso réveil awa mais bango pe
batalatina ngana lingaka on parle talatina Jérusalem mboka ya sika. Mais pas de problème ya ba pasteur patron ka yango. Qui passait patron na bango kaka mituka na poto. Nesi batruka ba couple wana vraiment baza bato yo. Mais bato ba pesi elenga koyemba ba mente na bango ti. Ba couple boloba. Mente ba mente wana ba boti. Oyo uta oyemba wana. Okimi yeme yewa. En fait na ngana yema nenze ma Jérusalem. Couple boloba. Moi vous avez mon soutien. En tout cas, je ferai tout le nécessaire. Na bing ba pasteur patron nyonso na ba prophète patron. Tala lere yango ya okende ko lakisa bolingo. To bina ete, to yembela ete. To benga na l'église te to benga nde place to senga ba musicien frère Patrice na batu no nyonso prenez les choses en charge hein, prenez les choses en charge ko kende gauche droite président na bango makambo eza maboko Patrice Musoko ulio bando legelega na ba TV pesa communiquer bo s'organiser makambo oyo ya couple boule parce aza ene na bino azali bato ba pesi bino elenga koyemba puis ba pesi nga ele sengo na bolingo na bango benga moi c'est chéri na lobi 35 ans de mariage bilo ba divorce na bango na ebite to ba soutenir po ba kokokendo sa mariage wana te po bango ba koma na basi 3 to ba changer basi ese ba ko supporter discours ego za la jour wana kana vina bango wana ya normal ba pesi biso échantillon ya ko laksa ke fidélité na libala to soutenir bango nde mboka ndi faut se ma culture et art ministère ta biloko faut bosala ministère la culture et art so lelo baza souté to no bango na banengo baza ba kilani na pastoral batu lokola ba couple boloba batu ko ba frère mente baza batu mboka il faut décorer bango hein, faut décorer bango. Alors donc nous sommes obligés de soutenir ces papas là. Yepse déjà naza de na kati na préparé moi $1000 numéro na bango et puis bato ba olinga pe ba soutenir bango na moi $1000 na toujours contribuer à ta muke s'occuper au salaire vraiment ça $1000 pour na ba passer patron ba comme belé ngana na nga muke wana na oteo na enveloppe na pesa bango na opesa ta yo o do tika la bango en tout cas au salaire bien te na olinga pena ninga na yo tiko na caméra na nga po e motiver yo sala ngoka et au salaire bien makasi en fait toye na dossier tozana awa il y a tout ça na musique mais on a tout ce qu'on a musique il y a tout le monde na internet c'est yindi lobby na butu moi na yo fali pourquoi donc à longoli profil mine na Instagram na et puis quelques minutes après tout le monde moi na Kofi Livingston peut à longoli pour fali pourquoi na Instagram na tout le monde a ba polémique on est les gars ba tout ça lobby fallait y a tokos Kofi le loyer na TikTok il est musique ya Congo mais ça le bini la dossier bon tata na mwana na kosenga kana fali tata na yo tata beti li Kofi olelika Kofi il faut moi n'a pas fâché dans ma ramongo abi bon oui c'est normal moi n'a pas fâché bon et puis Kofi azali un style moko compliqué Kofi a touchaka toujours le logo nyonso ezali eza gongenga mais ya lobara mingi batunde baluka ka makambo te Kofi baluka ke makambo ye pe ye moko pe a créer ka pe babiloko ne mutsuzu po azala toujours na temps osomona yo mozo ma batok ba double king babiloko ya nyonso mutu na ngai mais on a ba komo ba pesa gai ya ngani ya vani ba bengi double king kazazo akoboya yango ye mo vani ba bengi opérer 16k mais il faut 8k par exemple oui mais il faut aboya yango parce que ba créer les conflits na mwana les fanatiques ne mtabambi yango yete fanatique akotinda leader nererte il faut biloko nesila akotinda biloko nererte parce que lelo yo fali c'est son enfant donc pour na yo ba biloko neza ba provocation bon eza ba provocation te mais eza azala bongo Kofi ça dit na minute Kofi a père des nations si quoi olingaka tikala père des nations olinga kitate ni aza sumta mara mwana te to mona azali mais arena atepale azali yo ngo kisende ni ale biso boyo to tika bano ba yeka le ba tika biso te yaza sumta ba polémique wana te azala polémique te banda kala azala ka bongo il faut azala kaka na sika mongo il faut komona yokana si ba fanatique wana ba osala ngo même fallait à moi na yi Kofi akoboma mwana ye te
wana na oloba ngo na grand mopayo en face. Fali, c'est ton enfant. Babomaka mwana loba tango azobima morne. Mais soka sa koli libele bimi atikali mwana ozo zela mbonga masanga libala. Moi je crois que si les gens ne parlent pas, moi je suis un homme de vérité. Donc Kofi soutenir mwana. Est-ce que yo solara des fois na fali aza mwana yo ni neko parce que mikolo to moni kimi eza na mais ni neko pousser et pousser ti ya longola papa na Instagram na c'est bon ba fanatique ne ba monique trop ba fanatique na landi net journaliste moko na bito lingi souté to boya ni nde to aboto kabwana. Moi je suis un homme de paix. Je ne peux pas accepter que fali na papa kabwana. Basi ba kabwana na musique na art na miloko ebele mais ko kabwana ezo sala fierté ya mwana. Ngana na bana ebele ba bima na art se ba zwanga église na instrument ba kenda na église ba katanga pena ba église. Mais na sola na bango kaka po baleki ngata parce que biso to zela mingi album dynastie problème chacho to bala et bima nango chacho aussi ma to zela biso to ana besoin ba conflicter biso to a besoin to mona fali featuring na Koffi Olomide album na so qui coûte Koffi asala na Papa Emba wake up pourquoi il ne peut pas faire avec Fali biso to zela maturité ba musicien congolais ozomona to mona faire na Fali ba sali featuring tout le monde a Fabrigas na tel basali featuring na bina filé featuring entre bébé Boutou na Fabrigas bolinga muno côté et l'autre so boya na Congo bolinga muno bana lelo bana oyo boto saka ba papa te boto sa papa bana oyo patata pe bolinga bana te bolinga bosa ba réconciliation. La guerre de musique existe. Koffi a toujours guerre en tant qu'artiste na Fali. Fali pe a guerre de la musique parce que mutuna mutu azolinga parler sa famille na ye mutuna mope azolinga asala pe ya histoire. Ki tato tozo lobite que non faire voir mitika pour nani wera non ou wera mitika non. Ça dit nous demandons seulement le respect mutuel. Et puis moi na azali flèche. Papa azali arc. Flèche à l'égaka papa. Pour yo arc tiré flèche fois que ne musika. Moi non yo boti soka ke musika a memi yo na papa. Parce que personne ne peut refuser que Fali nenga na mona ya confidé. Mais Fali ce qu'il faut supporter que la provocation ou bien tout ce que les fans peuvent faire. Mais Koffi faut ayeba que moi na pe akoyi ko lemba pe moko pe boye pe akoyi ko lemba alors to pousser bana na BRT. Voilà chers amis, je crois que maman ami akufa mais lelo Koffi ozana bateau bazo entouré yo ba yebisa ko vérité. Tu ne peux pas fonctionner, tu peux fonctionner sans Fali parce qu'avant Fali aya na musique na yo, tu étais déjà grand. Donc tu peux fonctionner sans ces gens-là. Ça la musique na calmement. Éviter biloko batba mona que ouais il y a un problème entre l'enfant benga mwana na onde to mona bino na matanga mo comme bo vandi ensemble bo segina bino boké pour to yo que ça va tout sonner parce que le Koffi n'est pas Koffi sans faire ou sans nani non faire abima et pas na yo akenda Koffi reste Koffi Fali akenda tu restes Koffi nzembe zo tanga ma million peso sala balido ba tout ba bima na ba ifonge ba bima ozakaka Koffi. Donc moi je crois que il est temps maintenant bah toi mon attaque que yosa conflictuel parce que plus bata bah toi provoquer bah toi mon anga yonde yosa conflictuel. Donc moi en tant que mutunao, moi en tant que prophète des nations, moi en tant que mutunao bomba moi nao bomba e abundana batu mususu yo kota na katikati mais ceux qui yo moi nazo bundana batu yo siko zo kota te eza malamu te tika ye abunda na ni po moi na koya ko un jour abima mais moi abimanda muzuna kanda mais moi je veux pas que Fali que tu descendes de bas non reste là si ton père continue à faire des relations avec ton père c'est pas un problème mais ça ba guerre à famille ya biloka katana ni boana kata musique bo mesana biloko wana nga kutu na ye pa na bino kutu ba jelinga ba comme mon André musicien donc bongo siko yo mutoza musicien donc moi je crois que c'est ton père. Les Warriors, vous êtes en train de m'écouter, c'est bon. Voilà, et puis là, je voulais juste signaler à la téléspectateur, on a besoin de tout bazar à travers le monde. Année où tu as un événement comme Moko, ils ont eu Arena.
Paris La Défense avec Kofi Olomide au mois de novembre. Nabi gagné ba vaccin cette fois-ci Marambo ici Sili donc Corona tout comme beau salon déjà donc retenez la date du novembre bandeko no ba somba billet en tout cas bo somo inchallah peut-être bisopé à la journée voilà ensemble tous ces pelés longs bino na événement mouné nezo la biso wana na Paris La Défense et aux à la fête il y a musique surtout prophète faut hôtel mais appel parce que journée les a fête tous et la paix ba mission tout ya quartier la té base à la journée voilà y compris Fali Poupa donc faut base à la pose à fête ils a fête ça mouné et surtout que Kofi pas un album na fête mouné na ça la prière d'ouverture aux Alawana. En tout cas, donc c'est confirmé. Prière d'ouverture, il y a spectacle. Voilà. On dit qu'à un moment, niveau colonel dans la saleté. Ça dit niveau moment, mais on dit que la zague là malobé. Dans prière d'ouverture, qu'on fait des releases dans Paris La Défense. Oui, na té pendant 5 minutes. Bateau anandé baye musique sur 20 minutes babambi au mabang. Donc il faut 5 minutes. Au lobby moi le comment qui au tapé ok now. Avant il de là ouais. Ça bon. Non, ça ne peut pas falloir. 20 minutes, gars. T'es 5. 20 minutes, c'est ok. 20 ok. Bois comme ma banga na banini ba comme bois club. Ba linga blo la wala te so ba ye makamla bango lo baga muke. Nzambe longo la corona na kachawa bitumeza la te ba tuba kufate tu fumeza la te. Au nom de Jésus, Nzambe na te qui mieza na kata salle tout ça mais courir kata la te ba nini tout ici. Bana na Nzambe to ya to za famille en tant que ba famille to kanisa pe nkolo wauta monte wauta la monte ata nkolo nenga za boya za na bino ata boye logo Nzambe ana bino po ba bota kate bo bota ba yoka pe amen moge bimi na kata salle o sai mo prière OK na yo na ke libanda voilà ponga kota concert te yelo na ngala succès suka bote ba petit concert ici na wa obina papa au moins bilo musuba bi faut ki mawo on a pas passer Jean kuna matete oh na yebisa ki akabwana mwasini suka vani be na bar monga na zo yela udika kilte Jean zo yo ka beta likolo na c'est pour mai zo beta tout ça ta mai zo beta na tuni ah Jean abi denini oza ba be kota nini abitika oza na raison mamolo na TV pour nzembo ememi ngai Mayat, mayo ya Lutumba. Oh plaza lo PC longi. Moi na zo longi na yo mais azo kitoko no mais azo komona ngai. Sukabia ndenge na kambola na mwasi na ngai vraiment biloko ngo ezongeli ngai nde banzembo wana eteyinga lelo. Donc banyo bina jour. Non papa tala. Oya ko bina. Parce que ça va dire que mususu ke yo kanti biloko kala obandi ko bina. Ba tu peux pas filmer yo batela voilà, en tout cas, nous sommes avec prophète Denis Lessi. Mais tout à l'heure, tu vas nous évoquer le dossier il a Fabregas. Au début, sous la mission Bota, Baza qui s'imbité, Baza roi Fabregas. Bon, mais mère Fabregas n'aime ta boti. Monsieur Soubaza na mabumwa mabe. Na lobi soko bimi qui simbi. Oko bota nani qui simbi. Baza na bango na mingonga bien me babimate. Uzomona. Po yo moko na papa relation ya mabe. Mwana malamu oyo wera bote zaka. Non, baze belé. Ba neti ba nani bazali. Héritier Watanabe aza. Héritier aza. Héritier 007 James Bond azali. Mais ye nan to zela bota. Ye matrice eza moto. Nyanzo croire naye. OK. Nani ba JDT. Ye moko abota JDT mutu na ngai voix kitoko biloko tout compositeur. Mais nazo zela pe moi na JDT. Mais misusu, mais JDT afinga kawera ti. Bisimbi eza bato bafinga batata. Soko moni mwana mo finga tata za kisimbi. Akobota kisimbi. OK. Principe ya kisimbi ezali baboti yo o reconnaître tata te. Otangelenga ba mise mibale, otangelenga bina filé et puis bina filé na bébé butu. Sikoyo na ngena sala osuma surprise mukelelo. Oui. Mais surprise lelo na se rassurer que ma bérouillate. C'est vrai que Torozonga na biso dossier en pas surprise là pas problème. Te oya kimia. Ah bon. Oya kimia na rassurer yo. Nderomo azokota siko awa. Abi aipsakinga lobi papa Vincent en tout cas on a besoin il y a bénédiction, il y a prophète Denis Lessi pour na carrière nanga. Alors azokota siko na plateau awa ndeto vandi boye mais yaza surprise bien comme tungisa te na rolinga pe vraiment vana ra côté na yo. Pour onction on a déjà yebisaka témoin indice otangelenga bana mibaleti bébé butu na bina filé voilà parce que entre bon mibale morazo kota
Chers amis téléspectateurs, j'annonce l'entrée. Il y a Bébé Bouchou. Bébé Bouchou Azawa. Donc, aïe reçoit bénédiction. Bébé Bouchou les Ganayo, voilà. Bébé Bouchou reçoit bénédiction. Il y a prophète Denis Lessi. Ovanayo. Voilà. Bonjour. Ovanayo. Il est là. Ça feste. Oui, baki tonné ni pour l'être tout temps au tenga batmi balewa. Pour n'aura eu des journalistes d'émission mon loba n'aura que au lukakai. Natika au mona été banda na yoka li solo na. Mano na lota e na butu. Nga lota te mais na lota e. Na bisi mette chura. Est-ce que yebi tel abina yebi. Abinzamba zo tianga na motema mano na soutenir. Pour avoir héritier à la musique congolaise. Non, Aza en voyage, Aza à Dubaï, et puis Azo ya poto, tout ça, Aza makamuna yenga bon, lukela mwana. Parce que moi nana makamu moko na kata motema. Bon, yo pe on dirait comment na moi biloko mo lukela ngai. Bon, na linga bangumi balé, mais moi na wana siko lokola nano abimisa album te. Nazo lukai. Parce que na lotier na koye biso ngonde lelo lokolo yelinga ye na sepeli parce que na besoin de consolation. Voilà, s'il vous plaît sur Europe c'est un micro to yokai Bébé Bouchou, nous sommes en direct, vous m'avez contacté que vous avez besoin na mémoire pas prophète Denis Lessi par rapport à la vision makamoza nango. Nous tous nous savons que comme ina ozo sa carrière solo na lelo selon l'information to joie qui te dit que falloir à la produit et pas David Monso. Tu as évité le solo David Monso Suki wa pipi et là on ni pena yo moko lobe pousser yo oya pemeni ya prophète Denis Lessi. Omoni tito longa makambo ya production na yokuta na papa écran prophétique. Omoni disque bima bato comprendre bango maison production na ngai album comme na suka na sala ba clip mais mingi na pas papa nous bénédiction. Donc nzambe liboso biso musana biso sala ngona na nzambe liboso. Donc il y a eu à Guaté. T'es Nzambe. Album dans titre droiture. Tout ce qui est droit c'est ce qui vient de Dieu donc voilà. Droiture, droit chemin. T'es droiture. Tout ce qui est droit c'est ce qui vient de Dieu. Donc Nzambe linga bato za la droit. Ofingate, simplicité, loyauté donc voilà. Prophète Denis Lessi. Oui, mais c'est very fort. Nane sengo me mokonzi esengo asotate. Joseph Tonga lela kita bande koné ba ya kenda olela na toilette a essuyer azongi. Sentiment mususu ko bima après. Na mi kangami. Naza très ému. Merci pour la surprise au Salinga. Vraiment. Yé na assuré na. Et lo ni no rolo bapo na parce que bi lotaye na lota mwana yo asali succès moko na mboko na niveau ya likolo. Je te rassure, après Bakofi, après Banane, après Bafali, après Héritier, Mano a ça succès moko impossible. Ah bon? Oui. A cause de disque d'or, à cause de disque de platine, à cause de bloc Billy. Parce que j'ai vu une étoile rouge sur sa tête. L'étoile rouge, c'est le pouvoir. Nzamba PC pouvoir. Et l'élo, la zone baptisée. Joseph de Nuance. Prophète Denis Lessi. Au baptisé Nani, s'il vous plaît. Joseph de Nuance. Joseph de Nuance. Ouais. Prophète. Comment est belé? Pourquoi que Joseph de Nuance? Dans le lobby. Tu auras déjà dans Jésus de Nuance. Ah bon? Oui. Bon, mais ngaïnde na moni. Moi, na Jésus a kobota masté. Ce qui Joseph a botamité. Mais dans mboka nyonso il y a du vrai, il y a du faux. Donc ngao nazoloba. Moi no azana matrice ya pété. Akobota Joseph Moussa, akobota Jésus. Oh. Vous êtes sur la confusion. Jésus de Nuance azalara déjà. Na lobi boye. Yozo landa nga to ngai pona landa yo. Yozo poser nga ba question, nga zo répondre autre. Yonga la tunité. Na Bible. Jésus abotami na maboko nani? Ya Joseph. Bosiko. Yo bimi Jésus ndenge ni soki Joseph abotami te. Mais Jésus par mon à Joseph te? Non. Joseph révélation te? Joseph ara maman pas mon bokoli. Non. A pas mon bokoli. Abraham engendra. Natanga Bible. Na place au permettre nga.
Mais Yokala expliquer. Jésus a botami na semence ya Joseph te. Non, Jésus a botami na semence ya Nzambe. Très bien. Mais a kobotama na lignée ya David. Alors le seul lignée de David qui existait en Israël, qui doit produire Jésus, c'est Joseph. Donc, ce qui est... Parce qu'il y a botama na vierge. Faut botama na vierge. Moi, c'est sa vierge. Vierge. Et puis, à Kokonanga. Et puis, à Kokonanga. Kokonayo. Mais fabriquer ça, Ndekonanga. Très bien. Musakata. Ndekonanga. Ok. Donc, Anna Mintenge. Na Miniki Nanzot. Ndemano Abo. Donc, désormais, tu vas bien sous. Te, va bien sous Boubou. A commis Joseph de nuance. Donc, yen a obota suko Jésus. Moi, no ya obota na musique. Nde a succès suko. Wande Jésus de nuance. Bon, wana za surnom na ye. Mutu musa za na surnom. Api kombo na ye. Yangwana. Ana surnom na ye na longole yango te. Mais oyo na olobe yali penda bokita ni ponga na opia pouvoir. Ngana na sote. Na nimiye. Jésus de nuance. Non. Surnom na ye a gardé. Yaye za surnom. Boya ye. Yaye suko ezali héritage spirituel. Okoyoka toko pandana wa. Moi no ana biloko mususu. Na mona ete me abimelinga na ndoto. Ce qui n'a faux prophète pas au monde. Donc tu mets vraiment ta main. Je mets ma main à couper. Okomona biloko ya na mona we. Omoni biloko yo omoni na fali wana. Biloko omoni ba fali azokenda ngwana. Siko mono siko azoya siko yo ngamo siko na baptiser ye lelo. Joseph parce que na libumwa Joseph natanga ngopo et la biblique. Ba tu ba comprendre nga. Lelo simbi Bible ba bisenga yo faut boire la Bible. Na sai ba plein ba monité na okende martyr ba plein ba monate. Te ba bi yo falo boire la Bible pour ba soki musicien so sali plein te na Côte d'Ivoire kuna so sali plein au boire la Bible. Selon net bango ba lobi. Bona ozongela. OK. Pour la mono simbi Bible on a profité kana tuna likama. Fali a beta musique na Côte d'Ivoire. Batia ye mabaya ebele. Mais fallait à ça la plein. Aratata plein mon côté. Natika kolobate que musicien monso a beti na longoli Bible jamais. Au monde na tie engage. Ba tu batala kasi. Parce que ngana loba iboy. Na makambo etali bandeko wana. Na loba que faire so ka beta musique. Fala ya jour OK soirée beta libanda. Mais biloko wana il faut na olinga faire comme nango. Pourquoi aura? J'ai parlé de l'aura. L'aura c'est feeling mon puissance mo ezala na mutelanda kata ata mutaza te muta olandao nde na sala campagne ya 3 jours affiche te eloko monte plein à craquer donc ndenge eloko ya koti na koti sesko yangwana na koti lango siko donc ndenge ya zaki wana nde batiela ke libaya ora na eso za makasi anga amema batu nde wera za ko mema batu OK peda concert BTC li batu tubake donc ye fois zo batu ala nde na za ni laisser ex bokila mama ko ra na ngambo donc na ye na kausie EC ça dit mutu anora kausaka mutu ça dit nde ya zaiko concert wana il fallait kausa bato na ba libanda ko ça la plein na troisième raté ça l'ami déjà raté ce que ça aimé tu m'as récupéré en non ba récupérer na lobby ba récupérer que chèque était si tu as commis une erreur ils a récupéré mais tu gagnes il a gagné azongi Kishasa na triomphe a gagné azongi na triomphe à tous les deux concerts et ça il va plein et puis nous les batu babini 3 concerts tabeta ki de moko non 3 wana moko ezaki annulé te ça dit que batu ba été comme batu ba quitté il fallait se présenter ayemela batu wana et s'il a kenae deuxième et simbi premier simbi c'est bon nous les félicitons mais il faut aura et mata c'est ce que j'ai dit je n'ai pas dit que je mets ma main à couper té olobani skopo na mwana mbali wana po atuka elaki o matene misho mwana mbali aleki na wali mwana baba bibe wana la hotel ekate pour le hotel à 0 parce que Ferré c'est un patron Ferré c'est un grand musicien qui est une star Yazana statut naï abeta guitare bébé Boutou ya obeta guitare
Petit la bêta. Il y a la bêta guitare. Et le bien le roté. La canne c'est un musicien. Wa imba. Yoga yoga. Et puis c'est quand on gagne dans tout. Balani mon bébé yo komi on négligent. Uga bolingo enyogo laga moto ya linya ye. Ngana pesinzela na motemelo bayeye. Oyo nyonso salelinga tilelo yo. Liboso ya kiti ya ngolo na yo ye. Ngolo besanga ti. Parce qu'on a peut-être un bananze manzambe. Ah, il y a des manzambe. Au monde confond. La vision moi non mutu eza okuba na miniki na mitenge. Donc moi no yo to babysier na minito. Siko premier koko na na oboti ça y siko. Joseph de Nuance. Tous les peuples congolais dans le monde entier. Voici votre Joseph de Nuance. Banda lelo. Na album manezo bima. Yoko mona moto. Omoni azabo. Po soki na zui mutu moko neti ba oyo nani ndeko na mususu ana komene. Ba lobi ke na zui ya sa bima ina. Nani komene. Bila file sa bima ina ça dia album. Bon na zui na vierge. Vierge. Joseph abalaka vierge. Joseph abalaka vierge. Moi na wana robotama. Abotami na semence ya Joseph T mais na puissance anani ya Nzambe. C'est pourquoi lui il est Joseph de Nuance. Parce que musique ya robota siko na bano ba robota siko ba obima siko na propriété. Abimi na injure te. Abimi na rébellion te. En tout cas, Abima, baibinde babimi sae. Abima na rébellion te. Babimi sae. Abimi nzamba yambiye. Il est le Dieu des orphelins et des veuves. Donc, nde yazaboui ngasko na foulier na lakisa batu nyonso ke ki cité mais nzambe tout à l'album moi. OK, tozelango Joseph de Nuance. Ou accepter comment auto neni. Déjà page d'abord changer c'est quoi comme avant Joseph de Nuance. Donc voilà. Donc acceptons. On accepte déjà on attend mon clip. Au bangi no polémique tena yaya. Jésus de Nuance. On noimba. Na pesinzela na motemelo baye. Oyo nyonso salelinga tilelo yo. Nzamba pesi nzamba baptisé et camp prophétique. Papa lobby déjà et Merci. Yo mo confondre nze manzambe là. En tout cas, là c'est bien c'est ça. En fait, au tali vidéo ya mwana ya Ngoika Sanji. Oui, Nathalie. O réagir nini na vidéo wana wazo de la bi. Ngoika Sanji, il faut gérer moi na. Poto ya ondima ye. Soga gérer te. Soga moni ne ya zoloba. Soga gérer moi na te to ondima kasala ibiloko. Mais le kola soga nga gérer. Et que ya lobiki mwana mutu ezo sala te. Comment ya tchaki assistant na. L'ensemble. Pour l'an moi doute parce que yé mutu et salate. Comment yoza député national azala suppléant là. Point d'interrogation. 2. Moi nazo continuer koloba. Mema e kase pas inoka kendagit. Obi nokot. Moi na sem. Ba mema moi na sem na CNPP. Abima mutu ezongi. Siko yé siko moi na yazo le baka mutu ezo sate mais atiki biso yi. C'est un danger public. Non, à l'objet, ils ont après divorce mais à même un traitement où tu dis ma moana. À ça moana yé mutu abimisai. À même na soin. Pour ça tu me mets na soin te biso tu retiens en doute. Je crois que conseil en PC à même moana soin azonga normal. Soga normal. Et puis à qui assistant pourquoi? À qui suppléant point. Mutu ekufa à qui suppléant pourquoi? Peut-être à la traitement et Isaac Kabiki après à Monica Sali. Comme on l'avait dit, on va délivrer le passer, va aller bon. Baluba ya dit à Bikat. Ya bien à droit délivrance, mais tout le monde y est moins andimi qui a dans la bakis. Yango misale beli faut à la sointi na suko. Monde na bande na yao. Boya lisusu te o nga bébé na sakola ka bébé butu ere yango yo na zu vierge.
Marie image etikali. L'image etikali. Et moi na nyonso ya poto parce que ana respect na yebisi il faut atosa tata na ye atosa bayaya atosa landa lokolo ya fali. Il y a respect tout. Il y a respect. Comment na yebisi fali? Fali ana réponse moka ko pesa na tata na yete. Abete gogo ou pas c'est ton père. Donc ndenge yepe aza boina tata na ye aza bien. Oui bien loko ça la grande ngapona ko ma grand na mboko naza ko reconnaître ba soni ba coutuno ba toi malgré na sala bilo msoko lega bango. Ngana sala stade avant Gérard Soni Kafuta martyr. Mais ngana oui avant les 7 avant les 7 waranga de na sala. Mais avant eloko ana ngana sala ba esplanade plein plus de 300 000 places. Elle va wenge bazo beta ou abeti ngana yi. Mais na fuka maka na kenda na se makola Soni pona abondela nga Nzambe na zwa TV na kende pa kutino naza mwana na saima minene mais atikali yaya. Donc ne puissance ya mona ba génération na biso na sima ba okola te yango yé na yebise mwana oyo ndenga za boy nazali na lotiye il sera béni, il sera riche, il sera une grande star na Congo ba mosakoli na maloba lobaka. Et moi na oyo akozala exemplaire pour bato ba mona ke Nzambe atombola mutu. Voilà. Il c'est là mais papa pardon moi no salinga moi biloko mo ekate ni ndambo. Et asala mo biloko mo ekate na ndambo. Et puis ya na côté mususu wana yo ngamo ena senga côté wana ti. Yo nde mutu ko senga ona yo kata ko yoka. Ona yo kina ndelo. Et déranger te. Ah ngana yoka bango botuko na yoka so. Ah mais moi senga ngo ezate. Moi ena senga te ozomona. Comme ça ya ye. Et ya ye mango siko yute pa na ngate. Bon, no abanana no mwe loka Nzambe wana silisango po mwa biloko minike na yoki mwa loka nzote sali e azongiselanga mwe loka na muke akati apake yo sengi te ya bucho me mabiso kala ba maweza po yobika mwa référence quoi. Aza na côté na ngati aza na côté na o cheka mwa peko bika na ngai ngai nakobanga anani lisusu awa ose Zambazali pole nanga peko bika nanga ye ngai nakobanga anani lisusu awa ose yaya nanga Yesu ata bakangi bikuke nyonso ya lozambo Yesu andimaki kokufa potenga na bikango bolingo na yo Yesu yango eleki nyonso na motema nanga naponi nanga Yesu koya olelisa tata na miso abatu c'est pas bien mwana yo olelisa kasi fala sisi na eloko moko ya maweza eloko moko balamusaka pena mawa voilà tango zwaki nga bolingo azalaki sukali iloto balani mon bébé yoko ami o négligé buka bolingo enyokolaka moto ya linge ye nakoma mwana mawa ange sengo buchwe nakoma mwana sengo anga buchwe nakoma mwana sengo. Voilà chers amis téléspectateurs, c'était nous sommes arrivés à la fin de cette émission Prophète Denis Lessi. Un mot na bandeko tout batalio parce qu'aujourd'hui on doit reconnaître que aux la tanayo na internet les YouTube partout on parle que de Denis Lessi. Vous réalisez des performances côté Batubaza, vous avez une audience à Makasi na internet en tout cas, vous avez incontournable na minute oyo. Un mot na bandeko non sur batalio lelo. Bon, naza d'abord na joie lelo, au pesinga le plus grand cadeau. Na on pèse cadeau à Bible. Très bien. Force na ende na pesa président Joseph Kabila. Na pesa maman livre, tant ça émission na mon livre, na bizwa Bible que nous pesa ngo papa. Nde maman témoigna que nde batamola nango na kati ya campagne oyo ya suka wana oyo ya bimaka na suka wana. Okay. Bible wana atamola nango. Butu na pesa ka Bible. Atamola nankolo. La era ba détresse asimba Bible na. La era passe asimba ka Bible wana. Et dans PCA, Josué chapitre 1, verset 1 à 10. La Bible dit, je te donne en possession, Mbokaou, fortifie-toi et prends courage. Que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche.
tout lié foulera la plante de tes pieds, je te le donne, comme j'ai donné à mon serviteur Moïse. Et si Gagnon ça au côté, il va dominer. Et si Gagnon ça au monde qui s'est dominé en haut. Et si Gagnon ça adversaire, il va quoi, il sait, va au quoi. Josué chapitre 1, verset 1 à 10. C'est le seul verset où on a passé chaque fois la difficulté. Dieu dit, je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai point. Donc, cadeau dans la Bible, là, verset 1, Josué chapitre 1, verset 1 à 10. Nous avons dédié la Bible, nous avons passé en haut. Donc, et là, on a d'abord courage. Et ça passe à comment on a l'élo. Un musicien profane. Bachagi te met. Alors, le musicien profane, un musicien profane, il a ko lukalibo kanzam. Mais portes sont ouvertes pour la Rumsous. Oui, elles sont ouvertes. Elles sont ouvertes, Liboko, mais professeurs, elles sont côté. Ok. Yaza Hawaii. Te, Yao Yaye Yangwana. Yaza Joseph de Nuance. Agobota Jésus de Nuance. Mais na komo nzambe na yoka mwa note na yoki biloka nzote pandaninga. Mwa no na mungongo. Non. Ana biloko moko boye za na kati. Vraiment. Nzamba pambola et puis merci. Nazo pesa mbote na libanga ne tombera jamais. Très bien. Na maître Tsura Mbomba mwana yoyo. Papa zela na zo biloko na ngai. Avant na la nzala tika na zo. Na pesi mbote na Yamba Flori na États-Unis au babenga na Dallas na ko invité au couvrir yango na Dallas na Dallas na pesi mbote na pesi Justin Pangu mbote Panzu mbote na pesi mbote na Kat Lwa de quoi joueur wana Lwa maman présidente na Londres na Kifle maboko mabe na Bruxelles na pesi mbote na Alain allez vous m'entend tout na Suisse na pesi mbote bon patienter baba toi apprécier doit apprécier na Arthur Nzemene wazola tsanga quatre valises on débat yojito yango spécialiste dans Arthur Nzemene mobile maman Lise moi si on a ça OK olia apenga deux valises alobi suna kende na ndako na ye ba valise mo yaki avant maman ezakuna na ndako. Là, il nous a soudés. Merci Arthur, que Dieu vous bénisse. Merci na Efrata Mod. Merci na Ndekonangai Telinkoi, Fortune Emenge. Merci na Olivier Belezi, le boss des boss. Moi, je suis na mbongo. Tala bébé Boutou yoyo. Au soutenir Bawera, au soutenir Batoa Nyos, au bébé Boutou yoyo. Tiens mbongo angé, moi, quand tu investis dans ce corps, tu investis des milliards en retour. Pour natcher le boko. Mon azabu ou au pambolaye. Nous n'avons pas au san. Très bien. Donc maman Olive Lembe, maman Boni. Maman Saïzouni. Mère wana za soko kutani na 50 000, 100 000. Maman Olive. Maman nangai. Balobi otika ngai. Betanga ta mwe loko journée bonga. Aleli pa maman yebsa maman nazo luka. Mais là c'est ça. Ati angana moi 3 taba ya mafuta. Moi ngome moko. Pour mère so lobika ero na kenera kinga kati na kena. Le jour inauguration ya chip au niveau Nazalaki me na kimaki me na liaki. Mama tina zayi na kati. OK. Mama tina zayi na kati. Ngombe ya kina boye na ngako ya po baloba te ke o mangbazo lobana. Parce que maman Olivier a sali eboye na za hôpital mais na mona na gité na mona maman mais na bata na ka hôpital na tika ba cardinal Mosengo baza en face ngana za na kati na landi cérémonie na bimi na ke ole na ke ngenga kati na zongi na ngai pour na mona ba journaliste ba ya ko interpréter mabe ya ona zonga mais na epsi lo wala lobi boyo yo ka prêtre kitenga mona nga kalate très bien maman na leli moi na paye donc vraiment na pesi mbote lisusu na quelques deux personnes oyo na bosanaki Sylvie Moulele et puis Golo Azoka na coiffeur nanga na sengi na passer Kerok oya wario akotamba moko po biso mwanu ya za mutamututu même ba wario il faut pas soutenir en tant que président parce que moi on a respect na fali on a respect makasi ya batutu moi je les soutiens pour à loko la fali pourtant fallait abandaki ka ndengwana fallait avoir respect et loko azana na règne mulai voici les descendants du Congolais
yoyo descendre à Fali pour yes go po mwana oyo ayaka sibazaka fade omonde yazalaki siko yes go yo ta Fali azo renye kaka azo kende ye azo kende azo benda ye azo kende pa boli misanga ya ba musicien ebele bo mutu nyonso akoza la musicien ma leader te mutu so akoza musicien mais aza na power te mais au récit pour zo li ozo meloza pe na mongonga kitoko mais yesu kwaza na dimension nete ba biso na bonzambe ana ba dimension oyo nete ba wera bazali nango ba dimension oyo ba jibe ba biloko eza na nzoto ne yangwana ba kofiolo midi voilà biloko Fali ouais biloko wana ora donc diponde ya zaboy soko pikite oyabo Joseph de nuances à Olaliso. Merci beaucoup, prophète. Il faut habiter la Côte d'Ivoire. Merci beaucoup, prophète. Oui, il faut habiter la Côte d'Ivoire. Car les deux salons là, il pas habiter moi. Il faut ok depuis là. Il faut Mekat. Sofitel là parler de la culture. Il faut habiter Sofitel là parler de la nani. Et puis ak depuis na congrès. Album ga so bimi. Na sengiga eto. Na ba partenaire na nyonso bazana. Na Cameroun ba Côte d'Ivoire. On a vendu ça. Et na osenga ko. Même pas président de la République. Pour moi, c'est ensemble là, biso. To senga ba pesa sale pour na mano. Puis ako beta ko toni sango tina suka pe kui. Pour aza biloko na nzoto minike zali mitenge zali aza biloko tout aza. Merci beaucoup, prophète. Le temps nous oblige à recouter la souka. Je salue Régis Banza, place aux alliés, mon frère. Mais na États-Unis. Papa na katona la na pe produit oyo mutu wana zo sale moi makamwana. Siko aux alliés les héros dans l'ombre. Ouais, na ngapé Bouchoa zo moi parole moi 2 minutes sur repé ça mon message moto aussi ça la biso. Joseph de Niance. Joseph de Niance. Ah aussi c'est la biso émission. Photo. Non, c'est Jesus. Bientôt l'album arrive droiture. Non, ça là bas clip na hôtel Dubaï, non, qui est Turquie. Non, on a Kinshasa pour la générique après on a Paris, pour aussi ça ba clip etikali et disque ya nga ko ba mingi mun na leka mingi te pour na papa ya mun nga. Disque bi makala mingi te retenez que droiture arrive, l'album du siècle. Donc simplicité, loyauté, sérieuxité. Donc Nzambe donc tout ce qui est droit, c'est ce qui vient de Dieu, c'est droit. On est sur Nzambe à droit. Donc on est ensemble. Voilà, Narcisse Mitima, le chef du cartel, mon ami, Nakatiago Mambo Tebele, place aux alliés. Je vois aussi le président Kadi Mamou Kendi, Nakatia Dubaï, Kuna, Mambo Tebele, place aux alliés. Bouchou, namoni prophète asalenga signe abina sengelo ko wala oya osengate ngala solvite ça dit abina sengelo ko ya osengate na sengeli eloko osengate moi loko mususu soki bolingo ezalaki mboka bawe nakokufa pona vivre no benwili sala pene nanga kotika te yeye bango ba profiter nesika nanga. Voilà, merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission où nous avons reçu pour vous prophète Denis Lessi, tout ce qu'on pouvait solo là. Merci à l'équipe technique Nabiso, Paros et ça au caméraman à série, Darid Diwantesa pour la prise de vie et puis na bande tout au Botali Biso. Je pense que vous avez des commentaires puis vous aimez l'émission et sinon mon ami différentes choses à la voix du peuple. Merci, bye.